Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bote bande kobalandi pe bande li aposto la muna botana bino bansango na mukuse na magazine Kin Live yangoyo examen d'état édition 2020 et bandi lundi 7 septembre na mabele kolo Congo démocratique Mobimba ministre d'état ya EPST Willy Bakonga Wilma a bina ko lancer un mécano oyo na ville ya Lubumbashi na ituka ya Okatanga wapi atansi etezali elonga po na mbula mata de kolo Congo démocratique pambate COVID 19 et bungisaki elikia ya balie koliesa la ya babota na o etali atterrissage ya mubuya malakisi 2019-2020 ambassadeur ya Rwanda Vincent Karega asengeli kotika ekolo Congo démocratique mbula matadi asengeli ko bengana ye na lombango mbela ezali ya maître Bazin Pembe o pe apesi longonia na Mike Mukebai député provincial mopona mialingwala na etumba ya sembo azali ko bunda page rose na magazine Kin Live ya lelo ezali libala ya justlo longi kalala peche kina dalida kalunda oyo babalani na misu ya leta pe ya mabota libala haute en couleur sima ya confinement na ngumba mokonzi Kinshasa esengeli solo bolanda yango sima ko contrôle ville ya Kinshasa et couleur de South Africa pe mokili tu akali boso na bino pona hotel sa maiman so to kutana kinango ignorance à la terre. Moko na moko ba boko be masolo de Tolobi Kin Live magazine proche de quinoa. Kin Live magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mbote Kinshasa ba papa mama bana kina propre mbote bipai bozwami bansango ya Kin Live ya lundi 7 septembre 2020 et ko fungwama na bilili oyo. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebi koyamba balakisi ya université ya Kinshasa ya lisanga Apukin na ntina ya koharmonize pamba te bazali kodeklare kokende greve soki bosenga na bango ekokisami te. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lokola mokonzi papa ya bana ayebi na kolaka kokokisa bosenga na bango mpona bolamu ya bilenge ekolo Congo démocratique. Dimanche 6 septembre tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi akokaki kokende kokumisa mokeli na ye te pamba te asengelaki naino koluka solution na likambo ya balakisi ya likolo mpona yango ayambaki na ndako na ye ya mosala délégation ya masanga ya balakisi ya université ya Kinshasa pe université pédagogique nationale UPN na mkuse kotalisa bakokoso oyo ezali kotungisa musala na bango na boye professeur Raoul Ekwapok oyo atambusaki délégation ya lisanga ya balakisi ya UPN na kombo ya lisanga na bango atalisaki na mokonzi ya mboka liboke ya baproblème oyo ezali kotungisa bango oyo ezali bongo bobongisi lolenge ya kobika na bango kokomisa na suka misala ya botongi na ngambo ya lisanga ya délégation ya balakisi ya Inekin oyo etambusamaki na professeur Mathieu Bokolo bango mpe batalisaki ya bango baproblème na tata mokonzi ya mboka nsima koyoka badélégation mibale oyo na bokebi tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi alaki koyanola na mbela ya masanga mibale oyo ya balakisi na boye akani kokita mikolo ezali koya na basite universitaire oyo mibale na ntina kokota na mozindo ya dossier na bango esengeli koyeba ete bokutani ya mokonzi ya mboka na masanga mibale oyo ya balakisi esalemaki na présence ya bakonseye na ye mibale oyo ezali bongo professeur Richard Musomo pe Nicole Kachwa ya koyeba lisusu ezali ete bokutani oyo ebongisamaki na député honoraire Frank Diongo tolobi si bokoyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Naloba kiango na ebandeli, mon mécano babengi examen d'état ebandi lundi 7 septembre au Namabele Kolo Congo démocratique Mobimba. Koleka motango ya 800 000 bayekoli nde ba koleka na mon mécano wana. Willy Bakonga Wilma, ministre d'État, ya EPST, a ebi na kope sanzela pona bobandi na ville ya Lubumbashi, na etuka ya Okatanga wapi atasi etezali elonga pona ekolo Congo démocratique,
pambate malakisi mobuya malakisi 2019-2020 et kotaki désespoir na baboti ezala na baekoli kolandisama na bokono ya coronavirus na boto si ba geste barrière ndemo mekano examen d'état 2020 et l'équipe pambate ya mo ya kokota na centre ezala bakambi to baekoli bato banso basengela ki kokokisa malako ya minganga pona ko boya kotambusa bokono ya coronavirus dakisa na complexe scolaire Bellevue na Lubumbashi ne tuka ya Okatanga wapi mo mekano examen d'état ezala ki lancé lundi 7 septembre 2020 na ministre d'état ya EPST Willy Bakonga Wilma ou ezala ki elongo na gouverneur ya tuka ya Okatanga Jacques Kiabula. Nde baleki mo mekano oyo na mabele ekolo Congo démocratique mobimba kati na bango 60 000 na ituka ya Okatanga atako na eleko ya kokoso kolandisama na bokono ya coronavirus kasi mbula matadi alembaki etumbate kino na elonga ya lilo bana baleki na etape ya suka po ezali examen d'état po na ministre d'état Willy Bakonga malaki sezali ebundeli ya makasi pe ya mutuya o esengeli po na kobongola mokili ndenge Nelson Mandela aloba po na ye kokoma na etape oyo ezali elonga talantina apesi longoni ape matondo na mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Chers élèves, vous l'avez bien dit que nous avons frôlé de justesse une année blanche. Beaucoup n'y croyaient pas, mais nous, vous et nous d'ailleurs, nous y avons cru jusqu'au bout. Après les pénates et les épreuves hors session qui ont été un succès, nous voici aujourd'hui à Lubumbashi pour les coups d'envoi de la grande session ordinaire de l'examen d'État édition 2020. Mon conseiller Tukaya Okatanga Jacques Kiabula Katwe a tondi samina Essengo. Ndenge etuka na ye eponami pona lancement ya mon mécano examen d'état édition 2020. Tolobi, tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Invité à magazine proche de Kinoa Kin Live, Maître Bazin Pembe, coordonnateur, il y a dynamique, le changement c'est maintenant. Atalsi ete ambassadeur ya Rwanda n'école au Congo démocratique Vincent Karega Sengeli Kotika école ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe kozonga mboka na ye abengi mbula matadi école au Congo démocratique ya kosala lombango nantina ko benga na ye Maître Bazin Pembe IBP kota sa ete Mike Mukeba ye député provincial ya Ngumba mokonzi Kinshasa Moponami Yalingwala Azali na démarche ya koloba sesembo na population apesie maboko na tina ya kobimisa na mpwasa bakambi mususu ya lamuka ndeko ebi na mboka na biso Congo tozali na journée moko oyo tokanisaka bawe mais komona ndeko wana kofinga bawe o biso tokanisaka na Congo. Alors que toyebi comment bato wana basila iko kufa ba mususu ba yaki na bazemi me bakata bango bakingo bakufa me ye lelo ko ya ko rappeler biso histoire wana na ndenge ya mabe tokoki ko sepela na yango te yango nde toko senga na gouvernement ko rappeler gouvernement ke non ndeko wana Karega ali récidiviste donc ali ne musala na ye basila ka ko benga na ye na Afrique du Sud aye awa alingamo na ba kongole neti ba banzoba na me ibiso to ba zoba te yango eto ko yebisa gouvernement ko avertir ye e ali malonga me to lingi to mona na lombango e kende ko na akanga bisaka na ye azonge pa na bango ake ndofanda me biso to tikala ko kanisa ba we na biso crise diplomatique ko ki ko zalate Sengele peto rappele ndeko wana eke non ase trompe ba epoke. Lelo ndeko Tshisekedi alingi koyo kate eke Kongole akangami na poto. Ako sala maye nyonso tu atindi ba dispose ba mwayen, atindi ba vyo pona ba kendozoye. Paske kote humanitaire wana ahali na nguna kati ya mote mebele. Soki ya zali ko rappele biso bongo, ya bete chef de l'Etat abenga kie, abenda kie matoi.
pona koyebisa eke no biloko wana lisusu te ngana ko singaka na gouvernement congolais na chef de l'état eke ndeko wana kanga bisaka na ye azonga Paul Kagame alobi alobi na mboka na bangote alobi ne pa na biso na Congo alobi na Rwanda te donc ambassadeur wana esengeli bazongi sa pona koyebisa eke autre temps autre mers maintenant là c'est Félix qui est au pouvoir et katisima ki mukeba na ngambu na ye to ba bongo Félix Tshisekedi asombi Mike Mukeba ndenge ko loba mapaba kinwa Mukeba ilelo ba ko traité ba lobi ya komi tribal parce que amoye mboka moko na Félix alobaka na ye langue moko te Mukeba ya ko défendre ka ba valeur Mukeba ya ko dénoncer Dio tribal oye ali entre ndeko muzito na ndeko fayulu Mukeba ya ante dire c'est mal la vérité ya mabe ya lobi ya alité ya lobi lo meye bimaki mende ko fayulu yenda kataki yango alobi ndeko fayulu ayaki en contact na batu ya FCC basololaki tango bayali na poto par vidéo conférence par billet oya facilité kitache ya ndeko Raimo Tshibanda ya mabe asali wapi. Donc le lobe de ko singe ba comprendre que Martin Fayulu a trahi l'élite na ye conscience na ye singe le reproché ye alobi ayaki pemeni ya papa Tshisekedi. Papa Tshisekedi tango bato ayaki omona ba yebise papa tolingi boye ako fandi sa ya ta près des ans pe sa réponse te Théodore Ngoya yo mona ye 30 minutes 35 minutes ba sali na ye discours ok non accusation à chef de l'état le lobe Théodore Ngoya même wana abalukeli ye yebisanga Fayulu akotika la nini. Donc constance na politique esengeli futa ndeko Martin Fayulu lelo ami kitisiti na koki koloba na zero te mais ami kitisi ebele dynamique le changement c'est maintenant ezali ngana kamoto oyo azalaka conscient na ba remarque abatu na yoki ayaka yote ebele pe bazali kosalanga ba remarque wana keto komuna kaka yo mais ba activité a dynamique eza sur terrain te mena ko rappeler ndeko to na kisasa pona ko bengisa bino ba panzi sango bo travailler kana ba condition moko ya malonga te ya mabe mais pona ko bengisa bino esengeli kozwa makoki makoki nde lelo mike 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 ya ba contribution ba ndeko a dynamique ne ko sala defaut mais j'ai pas tu sais que des aussi mayote lobaka bon parce que tout manyo so bundaka pour soutenir président Fatshi. Bon, nous avons soutenu le président Félix dans la valeur. Nous avons soutenu le président de la FCC et nous avons soutenu le président de la FCC. Nous avons soutenu le président de la FCC et nous avons soutenu le président de la valeur. Ce qui est bien, c'est que nous avons soutenu le président de la FCC. Ce qui est bien, c'est que nous avons soutenu le président de la FCC. Parce que nous avons soutenu le président de la FCC. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. Intersyndical, il y a STPX Onatra, Baebi, Kobouklé, Assemblée Générale, Naetuka, il y a Congo Central, Wapi Armand Osase, Aebaki, Kosolola, Nabasali, il y a Onatra, Bandaki, Yambona Matadi, Pe Asukisi, Naboma, Nantina, Ente, Baeba, Kososola, et Tumbaizali, Kobundama, Nantina, Bolamu, Nabango, Pe Abengi, Basali, ya ex Onatra, Nyoso, Kopesa, Maboko, Mokunzi, Yamboka, Bambate, Azali, Solo, mokonzi o azali ko talisa intérêt na o etali bayi Congo démocratique dans kozongi sa lokumu ya Onatra sima kolengela mobange na mayangani na ville ya Matadi mokambi intersyndical ya STPX Onatra Armand Osase akitaki na ville ya Boma pona même exercice na tina ko talisa ya basali ya ex Onatra ete etumba bazali ko bunda ya kote leme la spoliation a patrimoine ya STP ko zongi sa lokumu ya société e bandi deja ko botambuma elamu. Liboso ya etuluku ya basali ya port ya Boma, Armand Osase akondola ki manso ezali ko salema na intersyndical national po ete bosenga ya basali ezwa biyano. Na libako oyo, abandela ki na basali ya port ya Boma ndenge ya salaki na Kinshasa pe na ville ya Matadi ete etumba liboso ya ba port privé ezwi deja eyano malonga pambate na 46e conseil des ministres mokonzi ya mboka o azali ko bunda pona kotombola STP ezongela lokumu nango apesaki ndingisa ya kokanga ba port privé o ezali ko sala en violation ya mibeko pe na détruiment toko bebisa STP. Armand Osase atasaki na basali ete elongo na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elonga ya STP ezali na nzela talantina banso basengeli ko pesa ye maboko tolobi ti bokoyoka
Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bolanda kanda kisa ya gouverneur Yengumba Mokonsi Kinshasa, Jantini Ngobila Mbaka, administrateur ya Wenze ya cité Pumbu na commune ya Mongafula Dani Kwete, aibaki kolengela mobange na salongo na Wenze na ye, pambate po na ye Wenze ya cité Pumbu esengeli ezala esika bato bazali koluka kosomba biloko po na bomoi na bango ekende liboso kasi bisika bazali koya kokamata maladite. Po na kobatela bokolongono ya bakinwa, kopetola bisika tozali kobika ezali nzela o esengeli na moto nyonso kolanda ndenge ye moko mokambi Ngumba mokonzi Kinshasa Gentil Ngobila salaka. Ezali maye mokambi ya Wenze to administrateur ya cité Pumbu na commune ya Mongafula Dani Kwete aibaki kosala mokolo ya poso 5 septembre 2020 elongo na bateki bapetolaki Wenze kobanda na banzinga nzinga kino na bapavion po ete bateki bateka na bisika ya peto pe basombi basomba biloko oyo kopesa bomoi na population kasi bokono te. En tout cas samedi ya lelo ezala journée spéciale par rapport à monsieur gouverneur Yabi Gentil Ngobila, à Kin Bopeto, c'est pourquoi chaque samedi, dans l'espace public, entre autres, on va marcher, on nous a obligés à nous sensibiliser pour répondre au mot d'ordre du gouverneur Yabi Gentil Ngobila. Vous savez, Gentil Ngobila est à l'objet de Kin Bopeto. Nous sommes en amont. Et alors, on a fait un peu de l'objet de Kin Bopeto. La Kin Bopeto, et vous allez m'appeler ceux qui n'ont pas de manifester faiblesse. Mais tant que je suis en vie, je ne ménagerai aucun effort pour en répondre favorablement à mon ordre et à gouverneur et à vie. Ce qui concerne tout le peuple. Je dis que mon maison me sous parce que Baza Bandekoya, Batouya, tout qu'on sort. Hors de Pessama qui m'a fait mon laté, mais Bango a fait mon lit. On a fait la lobby en tant que représentant et gouverneur. Le pouvoir qui m'a été mandaté, je vais veiller en sorte que Batouana va la punir sévèrement. Ezali Bizaleli, Oyo administrateur. Dani Kwete a vendu sa libella na Wenze ya cité Pumbu na commune ya Mongafula ko tchabo peto na mokolo ya poso oye ponama pona salongo na Ngumba mokonzi Kinshasa yenge bene etinda ya bakonzi ya ville pe ya commune tolobi tibokoyo Kin Live magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Rond-point Kin Mazière, Ezongeli Elonginango, ya Kala, pe ekomi modernisé, nyonso wana, na bokasi. Ya bakonzi Ngumba, mokonzi Kinshasa, na partenariat na restaurant Kiros, de Ezongisi elamba ya sika, na rond-point Kin Mazière. Bakinwa, baebi, na kopesa longonia, na restaurant Oyo, epesi maboko, na ekolo Kongo, to Ngumba, mokonzi Kinshasa. Clôture ya mabende, bakiti ya kitoko, poubelle, pelouse ya sika, langi na monument ya grand maître Luambo Makiadi, ba pavé ya couleur verte, nde etalisi elongi ya sika ya rond-point Kin Mazière, ezwami na bokutani ya balabala Tabulei ex Bokassa, pe Tumbalbay na commune ya Gombe. Ezali na bokasi ya restaurant Kiros, nde rond-point Kin Mazière ezongeli kozala moko ya basite touristique Ngumba mokonzi Kinshasa wapi bakinwa pe baleki nzela bakoki kokanga photo na esengo. Modernisation ya rond-point Kin Mazière eyambami na esengo na bakinwa o bapesi longonia na restaurant Kiros na kobengaka pe ba restaurant misusu esalaka na commune ya Gombe ya kolanda ndakisa elamu rond-point moza reconnu disons restaurant Kiros a eu initiativement ya bien. Conseil n'a pas plus beaucoup, bah, n'inga misusu bah restaurant, bas opportunité, y a comme écapé, coulant des initiatives pour. D'où est ça la paix bio, na biso bah peuple. Et lors à l'émotion n'a pas eu bisa plus bah jeune, exacte, bah mes campés, coulant la, mingi mutu oyo asunga, pays na bino ki mutu oyo ata la plus intérêt na. Parce que Kiros a sali, et lors comment vous exacte d'abord avantage ya biso. Malgré tout, ce sont des étrangers, mais bah, honorer d'abord le pays Nabiso. L'initiative haute banane que j'ai là, na ba restaurant, ba boutique, ba soutenir, pe na bilo ba yuko sala yango. Où est ça restaurant? Et loko Kiros a sali. Premièrement, faut te féliciter Kiros. Ça est singon Nabiso, mais bon bah ok, mais ça beauté au quotidien là-bas Nabiso.
et aussi visibilité. Et c'est un boba été inauguration il y a rond-point qui mazière modernisé. Et Salemaki, Mokolo, ya samedi 5 septembre 2020. Nabakonzi, ya commune, ya Gombe, to Ngumba, Mokonzi, Kinshasa, pe ya restaurant Kiros. Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Et à Mamine Sengo Nabalingi Masano Ndembo, Mokano Yambula Matari, Yakozwa Mkumba, Yamibembo Yaba Club Congolais engagé dans le championnat national. Pour Nabalingi Masano Ndembo, Mokano Yango, Ekoeba Kosili Sali Kambeba Forfait, Naba équipe Pona, Kozanga Misulu Yakosala, Mobembo. So, tel peu équipe Mingi pour manque ya Mongo Pona pour déplacer ma joueur. Yango Mtomo Namse Sali Kino, équipe Yete, Baji Forfait. Donc on a mon amant comme avoir fait même sur ton yoga moi vous allez sauter et tu ressens un peu que notre tous les supporters au baroya qui baye au côté match bah foot on a bah bien là bah on peut gouvernement peut allonger la ramanda bunaye wana ya pourcentage wana et aider bah on a au baro baki sa peau l'équipe est au moyen ya que ça là bah déplacement wana tout ça c'est parce que cette fois-ci tout le monde aura dans le grand macamoya bah régime passé un régime haut tout le monde a tant on va décider jamais vraiment à 100% mais 50% est comme ça maintenant. Ce sont de telles décisions que nous avons pour ça congolais. Nous avons pour ça décision à boire. Ma lobby a salé lui. Ma club a bien allé, ma communauté a allé bien. Mais c'est moi que tu oses la faire bien parfois moyen financier. Et moi, le gouvernement a eu en charge ma cambouana pour des chapeaux. Tu que tu roules en cambier ou tu as soit en cambier ou l'état. Que dans les temps, Bilo Kouane Zalaté. Tout le monde a vu ce soir aux gens des journalistes, ou bien ma camionso. Régime, il y a 18 ans, tout le monde a goûté. Donc c'est plavement pour que l'espoir et l'abisso du Congo et qu'il y ait des libos. Mais écoutez, parce que, et là, c'est ce que je veux dans le Conseil des ministres, le ministre à titelle, a eu une initiative. Mais c'est tout. Initiative et Pessami. Allons-nous à l'avant. Comme le pays Moussous, nous sommes en Afrique. Le dossier est toujours en train de se faire déjà quotidiennement. En tout cas, na CP d'abord na gouvernement na biso ya sika. Na ba konzi mboka po makambo ya boto kango kala. Na fetise d'abord président de la République pour la décision wana. Longonya pena na gouvernement na biso ya ngwa lobi pena ite. Wana pena fo ba soutenir ngo pena ekeli boso. Il faut pas comme ça normal net au monde qui maga mususu net ba gratuité scolaire ba nini yango pe ba sportif ba za la bongo tena ça si pour na monde qui déjà na gratuité scolaire bana ba utango fele comprendre mais awa pena pour na ba sportif na ça si vraiment que chef de l'état na ministre des sports ba koza la pena na idée on a pena pour ba comme ça on na suka tubanzi et lolenge ba konza l'état ba sil kozwa mukano oyo ba koyeba ko comme ça yango kino na suka tulubi tsibokoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bansango ya Kin Live, ya lelo esuki awa, tozala Kina Isengo, ko présenter bino ango, na kombo ya équipe technique na rédactionnelle, totondi bino botondi, totondi gelor tawa ba wazala ki sima kamera, semitingi pe Fabrice Ebengo, botika na kimia, tokutani lobby na masolo asika. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.